Fabregas koyemba na yo azalaki na deuxième équipe azalaka na palais ya kakol Fabrice Energie n'est-ce pas nani nabenga ye Fabregas mais mpo ayemba na biso na premier groupe eza makasi ata kakol ayemba yo okokima kakol ata kakol ayemba yo so na oyo oyemba okoyemba Vous voulez vous comparer à Fabregas, vous voulez pas travailler. Travaillez d'abord, c'est pas à moi, c'est pas à moi de me c'est pas à vous de chercher à se comparer à moi, non. C'est aux fans, c'est aux mélomanes de la bonne musique. Et cherchez les adversaires de votre taille. Vous avez les mêmes tailles, les mêmes âges, de, de même nombre d'albums, de, de même cursus, de même... Euh, euh, voilà, les gens qui ont votre niveau. Allez les rechercher là-bas. C'est pas moi. Nzembo ne ya makasi eza ba millions de vues oyo akumisaka wana bembembembeleki yango na baviti oh ya solo ok nzembo akumisaka eza tibo wana tala yango tala bem bembeleki yango na baviti ozo comprendre ozo comprendre te moto alobamaka monde motuna ebebi Au cœur fidèle, tout est accordé. Tu m'as promis l'amour et pourtant tu m'as déçu. Je ne sais comment m'en sortir. Oh, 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 oh. Série oyo, frère na biso Bill, Bill na quartier. Abeta pena Bill banini makolo ngulu. Ye poto pena kima wera ya kokima. Ke bauti poto visa eza nanu banini pa akimi, akimi azongi na poto mbangu na visa bato ya maison mère. Yango ba mise bakimaka ye. So ba so ba soki akimaka te me ba mise bakimaka te. Yo mona héritier ba mise bakimaka ye. Po akima mutu te. Bato mingi bamona on dirait héritier na Fally neti kaka mais bamoni mpenza ke oui abini mpenza azoyemba mpe nzembo yango ye moko mpenza asemporte na nzembo kwa nde tolobaka. Te bato bayebi na bango ke wataka na problème na bato te ayebi ke bayebi bato bayebi ke goga aza na problème na mutu te au contraire bato bayebi ke musique eki tosala lelo succès nango lelo ezo déranger ba musiciens ebele papa chéri na dadi le roi de la forêt chouchou na bango les chouchou il faut panza lar bongo te eza kutu kopanza lar te eza kaka euh, kolia na baninga lia aza na baninga banda, banda kala bon et puis bcbc ya grand mouvement ntango bazobeta concert ezalaka fo moto amata asala plaisir oza comprendre fo moto amata nanga amata ye bongo euh, voilà yango bateke soki tapage non na ndenge nini bcbc ya grand mouvement grand mouvement donc eh, oza comprendre eh, donc asali kaka ndenge ezalaka amoni vie na ye azoyemba asepeli amati asolola vie na ndenge ya kibos life mpe po mokulu mpe oyebi papa chéri binadama donc eh, millionnaire Joyce Service Traiteur, spécialiste de la gastronomie africaine et de la gastronomie française. En région parisienne, il n'y en a pas deux. Joyce Service Traiteur, une adresse. Le 35 boulevard Anatole France, 93 200 à Saint-Denis. Pour tout contact, composez les 07 68 18 0041 ou bien les 01 48 41 65 92. Joy Service Traiteur. Loboko ya maman. Joy Service Traiteur. Hmm. Kolamba ezali na bakolo na yango. Pour vos fêtes d'anniversaire, mariage et autres, j'en passe, contactez Joy Service Traiteur. Hmm. MK Royal Studio, spécialisé dans la production audiovisuelle. Nous faisons vos clips vidéo, vos pubs télé et radio. Aussi, nous couvrons vos événements dont vous ne voudrez en perdre aucun souvenir. Anniversaire, mariage, retraite deuil et tout ce que vous voulez. MK Royal Studio, 35 Boulevard Anatole France, 93 200 Saint-Denis, plus 33 75 36 10 10 3. Et nous, nous sommes MK Royal Service. Très internaute, eh, bonjour et bienvenue à ce énième numéro de votre émission Dieu des Stars présenté par votre humble serviteur Dieu Lomata. Je dis d'abord un grand merci à Fabrice Ndekani, Fouré Moulin derrière la caméra. Là, je pense aussi à Michel Kombe. Aigle Royal na bato tout balingaka biso na Congo Révolution News à Jojo Ngonda Imen te avantageuse patron mon vieux à Bruno Lubika l'argent propre mbonga soin à mon vieux na bosani yo pete donc na musika eh, maman Annie ma fille maman na Felami donc je reçois aujourd'hui pour vous l'un des attaquants du groupe la team Wata. Il s'agit là de Jerry Spire. Jerry Spire bino tout boyebi aza moto to représenter sous à qui je dis bonjour. Bien Lomata, bonjour, bonjour, bato tout baotala biso na ba palais. Bonjour na patron na ngai Héritier Watanabe, Cosa Nostra, la Polga, moto na tembe, l'homme de mi-ange, mi-démon, l'homme le plus compliqué du monde, El Diablo 007, Bayard des minutes, azo mena azo bakisa babi, grand esprit, maître plein. Napesi ye mbote esika otala nga quoi. Ouais. Ouais, maître plein opesi ye mbote esika azali. Tomoni ke bokutaki baconcert mo ebele ebele, bavoyage privé na Guinée, bozongi, bobeti baconcert ebele ebele. Nayebi te baconcert so soit mwa tournée wana moke wana eleki ndeni. Ouais, tocontinue kaka tour de contrôle, tour du monde, ndenge ye moko dadi alobaki. Ezoleka pepele kitoko, toservir bato kaka la bonne musique nde tomesana kosala oyo toyebi quoi. Eloko bapesela la Pulga confiance. Donc en Afrique, partout dans le monde, bayebi ke ye ayebi kaka kosala la bonne musique quoi. Yango toservir bato. Toyaki na Guinée, tozonga po toza na production moko samedi. Samedi eleki tobetaki ya oyo ezoya mpe tokobeta après, tocontinue bacontrat, kohonorer bacontrat na biso quoi. Ouais. Bono bacontrat na bino, mais esalaka ndenge nini ndenge olobenga Héritier mikolo oyo bato babenga ye donc esprit supérieur, ndenge misala obengama esalaka ndenge tomoni video circule na boîte moko boye na Angola, Héritier Watanabe bazoyemba nzembo ya Flyer, azobina yango, aosanjayi nango vraiment ndenge esengeli. Nayebi te esalaka ndenge nini. Grand esprit, eza grand esprit, aza maître plein. Yango wana ki maître plein, donc aza maître plein, c'est-à-dire sans complexe. Seke bacomplexe baza ebele ebele, ye aza sans complexe, ozo comprendre? C'est-à-dire aza congolais, aza star. Ndenge aza star bongo, ndenge aza simbi musique ya Congo lelo, mais ape kaka mwana mare na bango, ape kaka papa ya bana na ye, ape kaka petit frère bavie na ye, ape kaka masa ya bamasa na ye, ape kaka collègue ya baartiste congolais mosusu. Donc azomonaka aza ne malgré ye moto asimbi musique lelo, mais azomonaka il peut, pourquoi pas aza na boîte, abina nzembo ya Innoss'B, ya Robinho, ya bato tout. Donc mpona eza normal, eza normal. Donc eza normal. Aza grand esprit, ye madame na maître plein. A maître plein, bike esala mwa polémique parce que bato mingi bamona on dirait Héritier na Fally neti kaka, mais bamoni mpenza ke oui, abini mpenza, azoyemba mpe nzembo yango ye moko mpenza asemporte na nzembo kwa nde tolobaka. Te, bato bayebi na bango ke wataka na problème na bato te. Ayebi ke bato bayebi ke Goga aza na problème na motu te. Au contraire, bato bayebi ke musique eki tosala lelo, succès nango lelo ezodérange bamusicien ebele, mais kozala na problème na bato, bayebi ke eza na problème na bato te. Bato bayebi, les gens savent que ye aza clean quoi. La poule à cause de nous, sa grand esprit, maître plein, bayebi aza. Donc ye aza à part kaka bajalousie ya bato, bato baolinga bato, bato succès ezodérange bango, mais bayebi ke bato bayebi ke wata ye moko ana problème na bato te. Bayebi ke wata na problème na motu te. Toyomona susu video soki tocircule, amati mpenza na podium ya Papa Chéri mokolo, apanzi mpenza nota na ndenge ya mokie te. Tomoni mpenza apart mokolo apesa bamisia, badanseuse, banini banini. Nayebi te wana ekomi kaka bafrontement, bafolie ya l'art to ndeni. Mais nani ayebi te ke ye azala boss live depuis Maison Mère? Bana babenge deya boss live, boss live, abe na boss live. Moni ndenge toloba, ye aza sans complexe quoi. Pire vie, pire petit ya bavie na ye, pire vie ya bapeti na ye, ozo comprendre? Donc na minute oyo ye aza le chouchou oyo la Pulga na minute oyo. Donc na minute oyo Papa Chéri na Dadi le roi de la forêt, chouchou na bango, le chouchou. Faut panzala bon. Te, eza kutu kopanza lar te, eza kaka kolia na baninga, liaka eza na baninga banda kala. Bon, et puis BCBG ya grand mouvement, ntango bazobeta concert ezalaka faut moto amata asala plaisir, oza comprendre? Faut moto amata ndenge amata ye bongo. Voilà, yango bateke soki tapage non na ndeni BCBG ya grand mouvement, grand mouvement. Donc oza comprendre? Donc asali kaka ndenge ezalaka, amoni vie na ye azoyemba, asepeli, amati, asola vie na ndenge aki boss life mpe po mokulu mpe oyebi Papa Chéri binadama, donc millionnaire, oza comprendre? Mais fallait petit ne bamata na ndenge po bapeti na bango bazwi lar na nsima bavie na bango, oza comprendre? Faut bavie balia mpe laka yango, ezalaka bongo, oza comprendre? Ezalaka bongo. Puis ntango amati na podium bongo, bandeko mpe oyo batika, oyo bazalaki wana, bakozala bongo te. Donc ye kutu asalaka nde makambo na ye mpo te, so ndeni te. Goga aza pena, ye asalaka kiye ndenge totanga, donc ndenge toyele na mutu, ndenge aosala. Donc voilà, c'est normal, c'est normal. C'est normal. Nde tosalue en passant Héritier Wata, grand esprit, nde baobenga ye mikolo oyo. Mais tomoni sikoyo suscité mpe polémique na santé mpe kutu. Donc l'un des administrateurs ya clan Wenge auti mpe kolobela yango, Alain Makaba, na salue en passant Héritier Watanabe. Wenge bazalaki en pleine émission, aye avandi na bavie na ye, esuscité bapolémique oyo no bafaire écoute no baconfirme te, on dirait Héritier fa beta lever les rideaux ya martyr. Donc nayebi te, moi genre wana. Ah, mais nga na mona neti Congolais alingaka nde kaka kobeta masolo na oyo eza te. Nga nayebi Congolais, moni biso Bacongolais toza na problème moko, tokotisa bato mosusu na masolo baza te. Oza comprendre? Bon, neti nga boye mosusu naye mposa eloko yo okutana naye na déjeuner, bato bako ah de wana nini, nayeka ye bato ba déjeuner po nga na ndoko kobongama na déjeuner, nayebi ke yo oya, nayebi te. Ntango Wenge basala programme, basangana, bake émission, bayebi te ke poete oya, poete akotika ata bavie na moniki, baya na programme, bakende émission, avai na bango mpe. Ntango mosusu aki na bula mona mosusu, bato bata mikili mpo na bantsone bave ntsone na bapapa chéri bakutana na la pulga na Kini. Ntango mosusu akotani kaka ata ndenge oyo bayaki, bavie oyo bayaki, bakwaki banini banini, akutiki bato tu baza ensemble, pepele kitoko. Évite, frère, okota bakoma bato ebele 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 na makambo. Donc biso toza na problème kaka moko, toza na esengo, bagrand prêtre, bakolo idéologie basangani, bakobeta martyr. Oyo akozala azali, oyo akozala mpe te, martyr ekobetama kaka. Donc biso toza na makambo wana te. Nani bato bamikotisa te na makambo oyo eza ya bango te. Oza comprendre? Donc bokotisa mpe Wata te na masolo eza ya ye te te. Donc botikala puluga na kwe na ye, botika bagrand prêtre basala idéologie na bango. Soki mokolo wana noko ye moko prêtre koza ndusa akoya atala ndule, akoya. Soki esengi mpe mosu akozala indisposé, eza kaka ye. Oza comprendre? Mais bokotisa kokoma baartiste na makambo na biso te. Tolingi na biso te, tolingi te. Bolingi te. Tolingi na biso na kombo na biso te, tolingi te. Kasi bolingi te na kombo na bino te, mais bino mpe kuna yo tosanti mpe grand esprit mo azo répondre kuna mpe maestro abike no bosali no ata la moitié ya mambo oyo asala te. Botika kose polémique na ye, botika kose jalousie na ye, mpo ye mambo asala nano bokomi ata na katikati te. Die yo oza chroniqueur, frère na ngai, yo oza frère na ngai, oza chroniqueur na ndenge mabe te. Yo oza chroniqueur, omoni bato baotala biso lelo, misike ebonga. Kala alaki po yeba ye boki osala succès to oza artiste, ezalaki bakotala na partir ya Kini wana, bainternet ezalaki te. Fo na Kini baconsommer, basomba CD na yo, bamarché mpo disque no ebimi. Il faut bato otondisaka bato. Oza comprendre? Lelo ekoma motu moko aza pena na bwende na amona Kini te, ayebi kutu réalité mameleka na Kini te, bakokoma te ke motu baa na succès fort. Biso mpe toyebi ke eza bongomaka na bwende, mosu mo aza ta mosu na fin fond. Oza comprendre? Réalité ozoleka na Congo ya toleka na Kini eza makambo mosusu. Lelo musique ebebi. Napesa exemple moko typique. Omoni eti nga nabeta na Memling, Memling omwana nabeta ata ba 4 fois na orchestre nanga. Yo mona orchestre? Oui, avant nakota la team, ataka ba 4 fois. Production signé PDG Georges Dombas, bato bayebi ye, plein ya danger, bamasa ne bakisa losako bazalaka ve nanga, papi Kimbi, personne na ngata azalaka oyo bato natangelo baba n'importe qui te. Soloka nabeta bongo, naleki Soleil Wanga, nalobaki naleki Soleil Wanga, naleka, nalobaki bongo aleki nanga Soleil Wanga mpo nabeta. Mpo nandimi te fe nanga nso leroy nso nabeta Soleil, abeta Memling, nandimi te. Nga sono nabeta ngo 4 fois, nalobaki naleki Soleil Wanga. Frère na biso aza na eloko moko te asala ya eza te. Nayoka motema mpasi, nayoka douleur soki bino mpe botika public aconsommer makambo ebima na monoko ya masa na biso wana oyo ezomonanaka. Enoko aa na singa na kingo, frère aa na singa na kingo. Donc eloko neti bokangi moto singa na kingo, botie su na océan. Singa na kingo. Bokangi moto singa na kingo, botie na océan po akufa dans 2 minutes to ndeni. Nani atie singa na kingo? Ke bino bapublic na ye ti bato moti bondime bongo, botie singa na kingo. Makambo azoloba ye moko, tala sikoyo héritier ya au cœur fidèle tout est accordé. Tu m'as promis l'amour et pourtant tu m'as déçu, je ne sais comment m'en sortir. Oh, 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 oh. Série oyo frère na biso Bill, Bill na quartier. Abeta pena Bill banini makolo ngulu. Ozo comprendre? Totika ba aventure ko. Eloko nini ndeko na biso asali po tokende na ba fait ba fait normal, fait normaux. Eloko ndeko na biso asali oyo biso tosali nanu te, la pluka asali te. Abi abimisi abimisi bana lelo bakomi mpe ba leader azokende obeta ba concert na ba États-Unis a voyage na mouvement ba États-Unis tobiki wata bakende États-Unis mais ba refoula bino mais abi aoke ba tourner. S'il te plaît, s'il te plaît. Tokende sikoyo na nani répondre normal sans polémique. Masta na biso wana frère na biso asala orchestre ya liboso ya héritier, n'est-ce pas? Asala album liboso ya héritier, n'est-ce pas? A réaliser eloko nini oyo héritier asali te. Héritier asali asalaki no album te, abeta deja ba concert ba Atlantique 100 disques. Ye atanga asalaki no album te, asalaki no album déjà, album ebimi. Mais aka kobondela nga. Marco mopanzi sango akufi nanu te, aka kobondela nga na senge abeta na kermesse moko ya Facebook awa. Ya fe na nga Gigal Kaska songo na pesi ye mbote. Nga na betaka wana chaque samedi dimanche, ye abondelaka batia ye abeta jour moko. Disque ne ebimi, premier disque na ye. Ntango azobaka makambo asali na wata asali yango te. Disque ya liboso ebima, aza moto abeti concert azalaki te. Biso moto biso nga nabondelaka ve Gigal Kaska songo aza vivant botuna ye ti. Ke ah betisa ndeko na biso auti poto disque ebimi azoluka kaka asala promotion. Atindaka Marco mopanzi sango kaka koluka nga. Ozo comprendre? Totia poids po abeta ata na kermesse ya Facebook awa na salongo. Mais sikoyo wata album ebima nanu te, abeta combien de fois Atlantique tala ba plein. Rep ya liboso ya Héritier otala yango. Mpo ani baja salite boye. Mpo ani baja salite boye. Bolinga bo faire ko avaler batu makambo même ye moko na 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 entourage na ye na bandeko ne na bato bakola na bango na babike eza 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 likili boma. Ozo comprendre? Lelo la pulga na minute oyo nde tosola boye. Ndeko na biso aza na nzembo nini eleki ba nzembo? Nzembo ne ya makasi eza ba millions de vues. Oyo akumisaka wana ben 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 eleki yango na ba vues. Oh ya solo. Ok, nzembo akumisaka eza tube wana. Tala ngo tala ben ben eleki yango na ba vues. Ozo comprendre? Ozo comprendre que moto alobaka monde mutu ne baby. Ozomaka moto moko azobamaka makambo oyo nde azo comprendre makambo aloba te. Bato ba mayele baomona ke ajo oyo azosimbaka mpe succès eza mpo azwa makambo. Simba na yo biso mpo ozwa makambo mais loba verite. Zala na verite. Noko akende na États-Unis te ke no avoyage akebeta na États-Unis te. Noko akende na 3 personnes. Asali voyage ya 3 personnes, akendaki poto so na 6 personnes. Français akendaki so na 6 7 personnes. Biso akendaka na poto ba 25 personnes. Oyebi te ndenge amemi bato États-Unis 3 personnes, nga mpe nakomema bato 3 personnes États-Unis. Ah, mais yake yake beta mwa ndule, abeti mpe bandule bana. Abetaka 3 personnes, musique ya 3 personnes. Ye nde mona baki molaire, babengaka bakebeta concert mona ba 3 personnes. Bango baza na baki molaire ti. Biso okendaka ba concert, ba blague à part. Biso okendaka babeta nde nde toke ba stage wana ba 30 personnes, ba 25 personnes. Tokokani te. Bato bato mpe bakoki mpe kokana mpe te na vie eza bongo, eza loi nature. Totika sentiment, totika nini. Ndeko noko wazala na verite. Asa musique na ye, asa makambo na ye. Wata kozala ennemi ne te. Wata na niveau na ye te. Bino moko siko maki tsonga lokola mikate, lokola manteka, donc on va noko boye. Muta muta lamuki na tonga mo ba ndo tonga biso. Après akomo akomo makambo mo boye neti ye aza neti héritier. Ba jeu boye pwani. Héritier akomi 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 billard. Mutu akobeta na ye donc eke elongi eke ezongi. N'importe quoi. Donc frère frère na biso se maîtriser. Aosala musique nene mwa deux fanatiques aza na bango. Namona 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 bon nayebi te musique bene baby. Ndule bene baby. Ndule bika sikoyo. Te ndule baby, namoni ba ndule baby. Poti pena mutu afanda maloba ndeti ndeko nyonso aloba na eloko neti nga na bani na bino aleki soleil wanga. Na biso ata pe mo typique. Pour vous 20 soleil abetaka su te. Abetaka nde ndule na mikili mais moni ba disque silement nde ezalaka pena. Natanga 20 soleil po 20 soleil abeta déjà moto mayele akozala na ndenge mabe te. Ozo comprendre? Parce que aloba déjà que akoma leader avant wata asala ba makambo wana déjà avant amisa ba album ba nini ba nini. Donc voilà. Sikoyo yango wana ezalaki kaka mwa question yango toyaki nango par rapport à makambo nini avant abimisa album azwa chance alongwa avant apesa ba wata bagu balongwa. Ekenda eza eza folie ya kosakana te. Mais nga nga est-ce que jour mwana na longwa tozalaka ni na super. C'est sûr auta auta pa la pulga kozwa biloko na ye wana oyo ndenge akimaka na poto. Ozwa plan kuna. Nakendaka kosenga passeport po akima na poto. Ye kenda ye poto pena akima wera ya kokima. Ke bauti poto, visa eza nanu banini pa akimi, akimi azongi na poto mbangu na visa bato ya maison mère. Yango bamise bakimaka ye. So ba, so ba, soki akimaka te, me bamise bakimaka ye te. Yo mona eti bamise bakimaka ye. Po akima mutu te. Wata akima dadi te. Mais ye ndi akima na mikili to ba bandela yango awa. Oh, akima, eza kokima te. Bino boke poto boye, visa na bino eza nanu en cours. Yo fente likambo neti bosa yo oyeka lelo lobi mbangu ta avion na visa bato. Akima okima na mikili yango bamisa bazokima yo. So bamisa bazokima yo ya biso nini? Tia esprit oza noko, beta ndule na yo ose rattraper kaka. Oza comprendre? Eh, tika distraction frère, tika distraction. Ndeti nga boye nakovanda boye te bamba nde madi nalobelaka ye. Jamais. Jamais. Moni kosila. Okosila. Po lelo bato bazela azwa tobete balle. Bato po bato bakele mawa azonga susu. Moni babete ba balle. Tokobeta na biso balle te, tokoyebi soka ba vérité na yo. Toko attaquer yo te po soki to attaquer yo lokola tobomi yo, to étouffer yo. Opema deja na kokoso. Soki to attaquer yo lokola tobomi yo mbamwa te. Donc yo moko okomifina na yo moko okomifina na kingo, yo moko okomidindisa na océan, yo moko ti okomikatela molimo. Biso tokozala te. Ouais, merci beaucoup. C'était la Bombo de Madrid. Faut tout siko parce que vous avez un boulot que ça là, on a évité mot de la fin par rapport il y a interview na le puis ba programme so zana ba mbote na balandi quoi. Bato balandi nga na remercier bino ya trop ba fanatique ya la bonne musique, ba amoureux ya la bonne musique, ba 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 ba, ba spiritas, les amis de Wata, Béret Rouge, quartier général, bato tout balingaka Jerry Spire, les bébés de Jerry Spire, les amis de Jerry Spire. En tout cas, merci à trop. Nga na ok répétition. Yebi kaka donc toi na boulot. Alors bon continuer à consommer mi ange mi démon. Toujours banda canapé canapé studio. La grand prêtre donc kala mingi te tokotika tante ne tolobaki bozwa logo grand frère hein yaya est-ce que ya mi ange mi démon ezoya deux fois te donc siko na kati te Bombo de Madrid ba fanatique no balingaka toka bana boye te parce que babi chanson fétiche moi extrait wana osala sala esala ba merveille nayebi yo tokabwana bongo te parce que mongongo mpe eza koloba eza me mongongo mpe eza. Na wela rep hein. J'ai contemplé ta beauté, je suis rempli de joie. Bakulutu baloba boye, soki mwana alingi kosimba moto botikani asimba. Mokolo akozika koyeba ntina mama na ndi yeye. Diamant naleli na mana misolaka ya kabika. Moto nazwaki na motema lelo adecevoir ngai. Souffrance ekoti na motema tokabwana de chemin. Nazoyeba te pourquoi olingi nani okwama. Oya meilleur vocal album solo ba fan hein. Sur partout tokende soki na cheka micro boye deux fois kutu tie donc la poule apesa makambo apesa pouvoir afongola nzela ya omoni bato bazobanga mikolo Bombo de Madrid Pomba beauté l'homme de la caillotte ange autoritaire monsieur Kini Bopeto naza kochicote bato na minute oyo deux fois te quoi ba fanatique na biso kala mingi te donc tokokende États-Unis tozala na tokota Suède tozala na Canada et puis tokala pe te bozala date à stade des Martyrs donc voilà quoi. Merci beaucoup. Donc, je pense que c'était là, je respire Bamba de Madrid. Je pense que cette interview a fait énormément plaisir à tout balandi sur la Congo Révolution News. Un grand merci à Fabrice Ndekani, au forum derrière la caméra. Pourquoi pour ça Michel Kombek, le Royal, à Bruno Lubika, l'argent propre Mbongo Soin, mon vieux Nabosani Opeteya, Willy Mouchen, le sel et le véritable code mondial. Jojo Ngonda Imente, avantageuse patron, à Rodrigue Matin de Master, Yaziz Alukusa, Guillaume Melonga, un très bon tonton la Suède. Pourquoi pour aussi à TKL of Sweden, Nabosani Ote, Chico Lubanda, Chico Lubanda, deux fois maître, na batuto balandi biso nde toyesaka bino, vous êtes toujours scotché, branché, et puis ba commentaire, ba like na bino. Et ça fait énormément plaisir na Congo Révolution News, Arsène Moussei, Nouvelle Énergie, Junior Bongongo, Union Européenne, Malik Arafat, depuis Londres, Prophète Titi Bokunga, Kobatutu, au balandi biso. Donc je pense qu'on se revoit à la fois prochaine quoi. Bye.